Matondo mingi, mbote na bino bonso bandeko balandi bongo ya emission na bino oyo ezali bongo liteya kati bongo na mokanda. Ezali bongo emission oyo bokobandaka bongo kolandaka ntango inso kati bongo na manaka bongo ya na kati bongo ya chaîne na bino Vuvamu TV 2019. Nde bongo ntango inso bozalaka wana na ntina bongo ya koyokaka liteya kati bongo na mokanda. Ntango inso tokobandaka bongo kobetaka bamasolo oyo ezali bongo tozali bongo kovivre mpe oyo ezali bongo na kati bongo ya bamikanda na biso. Nde bongo na mokolo mwa lelo bongo oyo ezali bongo ntsona 11 na sanza bongo ya motoba na bopemi bongo ya misato na bomu 130, kolandela bongo manaka na biso bayindo. Mpe mokolo mwa lelo le 24 février 2019, kolandela bongo manaka bongo ya bapaya. Nde bongo toye bongo oyo ezali bongo ya bino moko mobundi bongo na kati bongo ya religion africaine Vutuka na kombo bongo ya Nengwa Mbuzi. Nde bongo ntango inso bokobandaka bongo kolanda bongo emission liteya kati na mokanda, nde bongo biso ya bino kati na lisanga ya religion Vutuka na kabu bongo ya bamwangisi Samu. Matondo mingi. Na mokolo mwa lelo tokosolola bongo liteya kati na mokanda ya mokolo mwa lelo ezali bongo mayele mabe ya mboloko. Solo biso nyonso toyebi mboloko, nyama wana oyo tobengaka mboloko. Kasi lelo tokobeta mwa lisolo mpona koloba ete mayele mabe ya mboloko, mayele mabe lisusu ya mboloko na lolenge kani. Nde bongo kati na mokanda na biso tokoyeba bongo kososola malamu mayele ya mboloko. Solo mboloko na kati na liteya na biso ya mokolo mwa lelo azalaki bongo na posa ya koliaka bongo mingi bambuma ya zamba. Soki tozwi mbuma ya zamba ou soit mbuma kaka malala, ezali mangusta, bambuma kaka oyo biso nyonso toyebi. Mpe bongo lisusu alingaki mingi kolia bambisi ya mai. Kasi na kotalaka bongo lolenge alingelaki bongo biloko wana, azalaki na kokoso ya kozwa yango. Kasi akovanda, akokanisa mpe akoluka lolenge kani azwila liye wana. Akobenga bapire master na ye ke ah, boya, ndenge toza boye, kopi eza awa, pamba te esengeli na biso tozwa bambisi na kati na mai, esengeli na biso mpe tozwa bambuma, kasi esengeli na biso tosala lolenge kani. Nde bakozwa bongo makanisi mpona kosala ete ah, esengeli na ngai nakende kosolola na mbuta ngubu, nasolola na ye, mpe nakende mpe lisusu kosolola na mbuta nzoko mpona kotutanisa bango, donc koyido bakabwana ou soit babebana na lolenge oyo wana. Nde bongo akokende bongo epai ya mbuta ngubu kati na mai, akosolola: ah, mbuta ngubu, na ye epai na yo mpona kosolola ete solo nayokaka bamasolo na yo ke yo nde na kati na mai obalusaka kutu na bamasuwa. Me nga nalaki yo, nayebisi yo ete soki tokangani basinga, yebaka nga nakobenda yo, nakobimiso na kati na mai. Nde bongo ngubu ekolekela ye: ah, yo mboloko, nyama moke boye, yo oke kobimisa nga ngubu na kati na mai, nandimi te. Abi: ah, ondimi te, zela nakolakisa yo. Ah, ake mpe lisusu epai ebongo ya nzoko, abi: ah, vie na nga nzoko, eyebi ke ndenge eza boye, yebaka ke nga na yo soki tobi tokanga na basinga, nga nakweyisa yo. Abi: ah, yo ke kweyisa nga na ndenge nini? Yo mboloko, nyama moke boye, oke kweyisa nga? Andimi te, nga nde na obenda. Abi: ah, soki obendi ngai, yebaka ke naza na kado nakopesa yo, mais yebaka ke okoka kobenda nga te. Ntango asali bongo, ake bongo lisusu, ake kokokisa mission na ye, akangisi nga epai ya ngubu, aye nango lisusu akangisi na nzete, aye nango akangisi lisusu epai bongo ya nzoko. E na ntango wana kokangisa bongo, nzoko na ngubu babandi bongo kopotana, bazondongwana bango na bango. E mboloko akomona ete ngonga ekoki, tika ngai nakende komizwila ya ngai bambuma mpe namizwila ya ngai mbisi. Nde bongo akokende na bapire petit na ye, bakozwa bongo bambuma wana, bakomizwila bi tika namizwila ya ngai part na ngai na mikendele. Bazosepela, bazozwa bambuma, bazozwa bambisi. Kuna nzoko na ngubu bazondongo wana. Mbala moko bakobanda kozwa makanisi: me ndenge nini nga ngubu na kati na mai? Mboloko nyama moke boye, nazokoka kobenda ye te kuna. Ntango azopotana, aza kondongwana, bambisi kati na mai bazopalangana, bazokufa, pamba te lolenge ye ezali kuna kati na mai, esengeli kaka asala makasi ya kobenda bongo mboloko na kati na mai. Kuna mpe lisusu nzoko ye mpe lisusu azali kondongwana, ah, akosutu me ndenge nini? Mboloko nyama moke boye, ngai nzoko nazokoka kobenda ye te. Yango nani aza bongo na nsima bongo ya mboloko? Kuna mpe lisusu ngubu akoloba nani aza na nsima ya mboloko? Bango mibale kuna azwi makanisi te, tika tokende kotala. Kuna mpe azwi makanisi, tika nakende kotala nani aza na nsima bongo ya mboloko. Ntango bakoya boye, bakokutana bango mibale, babi o oh, eza nango biso mibale tozondongwalaka boye. Me ndenge nini mboloko ayaki alaki ngai ke soki nga abimisi ngai na mai, ye mpe kuna oh, soki abendi ngai, akweyisi ngai, akopesa nga kado? Me lolenge kani biso mibale tozondongwanaka na biso, tozonyokwamaka na biso, kobendanaka, tozopotana, kobendanaka, me nzoka nde oyo aza na nsima na biso ezali bongo mboloko? Nde ekolekela bango, bakokamwa lolenge nini biso banyama minene, banyama makasi boye, mwa mboloko nyama moke akende bongo kosakanela biso. Balobi likambo ekosuka awa te. Nde bongo bango bakoluka koyokana. Balobi te, esengeli na biso tozondongwana na biso pamba, moto aza na nsima na biso ezali bongo mboloko. Nde bongo bakoluka bongo koyeba mayele mabe wana ya mboloko. Kasi esengeli na biso toyeba ete na kati na lisolo oyo tobeti mayele mabe ya mboloko pamba te, mboloko ayaki atutanisi ngubu na nzoko mitu. Na lolenge atutanisaki bango mitu, esali ete ye aprofite, ake koyiba bongo bomengo, ake koyiba bongo bambisi, ake bongo ayibi bongo banzete, ebolimbisi bambuma na zamba. Kasi soki tozwi bongo na réalité, tokomona ete mboloko wana ezali bongo mondele, pamba te soki tozwi lelo bapoliticien na biso, bango na bango bazali bongo kondongwana na pouvoir na opposition, bazondongwana bango na bango. Kasi moto oyo aza nsima na bango ezali bongo mondele oyo tobengi bongo mboloko. Ntango nyonso ye akoya na opposition, alobi liloba mosusu, ake na pouvoir, alobi liloba mosusu. Bino na bino ntango bokutana, bobandi bongo kotutana. Me motu oyo azoyaka bongo kobetaka bamasolo na ngambo ya opposition mpe pouvoir, ye avandi na ye kuna na se, azoprofite, azoyiba kuna, azoprofite, azozwa bomengo na biso, azokende nango. Bino kuna bopotana, atie bitumba, atie baguerre. Ntango bino bozopotana, bozolandelaka bitumba, bozoyinana, bozokabwana, ye kuna azoprofite, azoyibaka bomengo na biso mpe azokendaka nango. Kasi eloko mpe tokotalisa mpe epai ya bino bapoliticien na biso, esengeli boyeba ete soki lelo biso baafricain tozali na bomoko, toyeba ete mboloko akoya kokosa biso te, mondele akoyaka lisusu kokosa biso te. Esengeli na biso tozala bomoko, tolingana. Mpe lisusu peuple, esengeli na biso tosoutenir bapoliticien na biso, topesa bango maboko, mpo ete kati na bomoko tokoka bongo kobongisa mabele na biso mpe tobundela bongo mabele na biso. Kasi ntango nyonso soki mboloko akoyaka kaka na mayele na ye ya mabe, toyeba ete tokosalaka eloko moko te, mpo ete lolenge ye azoyaka bongo ezali mpo biso topotana, mpo biso tokabwana, toyinana. Eye azozwaka bomengo na biso, azokendaka nango pamba te. Soki biso lelo baafricain tovandi na bomoko, tosangani, tomizwi en charge, tomisaleli bie nyonso tozali na yango mposa, mondele akoya lisusu kokosa biso te, mondele akoya lisusu kodistraire biso te, pamba te lokola ntango nyonso tozali bongo ya kokabwana, nde omoni mondele azoya kaka akotisaka bamayele ya mabe mpona kokabolaka biso. Esengeli na biso tozala na bomoko, esengeli na biso tolingana mpona kobatela bongo mboka na biso, mpe bongo lisusu kosoutenir baprésident na biso, pamba te soki totali na eleko oyo tokoti bongo na eleko bongo ya bonsomi oyo, tozali bongo na président na biso wa yambo, Félix Tshisekedi, président Félix Tshisekedi oyo akoti bongo na bonsomi oyo président, ex président Kabila batikeli bango. Kasi esengeli na biso tobatela yango, mpo ete mboloko azalaki aza bongo na esengo te ya komona ete biso toyokani, biso tosangani, aza na esengo te. Kasi esengeli na biso tokoka bongo kobatela bongo. Oyo tobengi bongo bonsomi na biso. Tokobatela yango lolenge kani? Esika oyo bazali kosala mabongisi ya mabe mpo na kobebisa mboka Congo, mpo na kobebisa bongo mabele ya Afrika, biso todenonse yango, totelema wana mpo na koloba ete toboyi na biso mitindo na bino, toboyi na biso bambongo na bino, toboyi na biso koteka mboka na biso. Vaut mieux tozala na biso na nzala, mais toyebi ke tozobatela mabele na biso, pamba te tokokufaka mpe nzala te, mpo nyonso toza nango awa. Kasi ya kozwa bambongo na bango mpona kobebisa mboka na biso, ya kozwa bongo makanisi na bango mpona kobebisa mboka na biso, eza nango bongo na ntina moko te, pamba te tozali mpe na bato ya mayele, tozali mpe na baye oyo bayebi bongo, baza bongo na boyebi ya kokela, baza na boyebi ya lolenge nyonso. Kasi esengeli na biso tomizwa en charge, tomisalela biye oyo biso moko tozali na yango bosenga, ya koyoka makanisi ya libanda te, ya kozwa bongo misolo na bango te, pamba te à chaque fois soki tozoyoka makanisi na bango ya mabe, ezali bongo lisusu kondongwanisa biso, ezali bongo lisusu kopotanisa biso. Nde bongo todenonse baye bonso bakoya bongo na ntina bongo ya kokota, ya kokotisa bongo makita ya mabe kati na bana ya Congo, mpe ya kotia bongo makanisi mabe kati na bongo ya mabele na biso. Tolinga bongo lisusu mitindo wana te, tovanda kati na mabele na biso, tosangana kati na bomoko na ntina bongo ya kotonga bongo lisusu mabele to mpe mboka Congo, mpe na bomoko nde bongo tokolonga.